ça en plus. Question derrière la yo bakopose yo. Makambo ori fasali. Est-ce que yazo sala ba vision wala? Donc ça ya mabe ou bien ya flow ya fo moni ndenge nini. Biso toza ba tukela la cimetière bandaka. Makambo ngoto mona ba oyo. Tala. Makambo ori fasali ko. Soro de. Akeyo ba ya mbeba. Ya pasiklo ka mai. Qu'est-ce que vous allez faire? Les défenseurs de la SAP. Les défenseurs de la SAP. C'est la haute. Équipe nationale. Kolo Bileli. Deux fois. Tala Kaka Mona, Kaka Tubaka. Là c'est Dadimbe là. Japonais soda makasi ya banzangu toujours Japon toujours yoji kaka yango mona benganga Japonais toujours yoji loboko ya mama toujours Japon toujours papa yoji banda likolo tise papa yoji mariage à Yoji na Texas kaka mariage à Yoji na Texas mariage à Yoji na Texas. Chers amis internautes, c'est encore une fois votre humble serviteur Didier Massou qui m'a demandé par Pembe. Et Maréchal Henri Bekono a Tumbi Mboka, na 6 minutes, nous avons un kin. Nous avons 4 matete awa, donc on a Poudi. Deux fois, nous avons un simananga, un sapeur en danger. Un défenseur de la SAP, un Bazalia, un Dadimbe, un Bazalia, un Koko Louondi. Donc, deux fois. On peut se rappeler que nous avons un événement Niarkos et autour des cas, na cimetière à Gombe. Et King Kester est mené à paix. Je vais rendre hommage à samedi. Oyo, Henri Bekono a immortalisé les 3 personnages, 3 personnalités à musique. Papa Wemba, Niarkos et King Kester est mené. Mais ni les gens les cabanes de Balandi. La idéologie Henri Bekono a sali, parce que Belé va continuer à piti. On va saper à Mickey à part, on va parler de n'importe quoi. Et alors, le long de micro à vie du public, on va saper à ma tête, parce que Bisso, tous les soldats, il y a le King de Kimafuta. Donc, il faut défendre l'équipe de Kimafuta, tout ça, on a ma tête. Donc, on a qui va relever la cimetière, mais évidemment, il y a qui en côté. Il faut fort, mais il y a tout le monde qui est là. Donc, on a le président Crocodile, il est là. Le président Crocodile, un petit moment, on a pas de temps, on va mettre le Crocodile. Didier Massou qui m'a pas demandé pour Pembe. Elle connaît pas demandé par Talamaï, Talafoufou. Talafoufou, Talamaï. Comment expliquer au Talimaï, Tawala Nicolamba Foufou? Oya Rokota la Basolo Rife Kono, Onga Modogo Jafra Kofere, yo! O Salandini, Yana Bacha. Hein? Didier Massou, vous voyez bien votre. Modogo Jafra Kofere, comment tinda ba petit doigt Mikie, O Bazala Bampania Bilamba. Yo bokoza na mpanya bilamba yo ozoluka ba problème na le Maréchal Rifenkol waza patron Rifenkol waza master na yo te Rifenkol waza deuxième mutu na monde na masolo elamba oyo ayeko abimisa album oyo tobenga na kombo ya nouvel ordre mondial deuxième album oyo nani Jeune Enfant ezalaki le Maréchal Rifenkol no mais lelo tozokamwa bato bilamba baye baklati bato baye pardon bakomi ote bayembi nzembo bilamba bakomi basape mais ngala bi Modogo Jafra Kofere Fumon Kutu yazalaki aza produit fabriqué par Papa Wemba Rifenkol aza musicien saper yaza musicien saper ita na le côté de la bakambo mama yo mtoko te la bakambo balobita na maita la fufu mais ngala zokamwa Didier Massou qui n'a aucun mois Makamboyo, Oti la Rifenkol Makamboyo, Modogo Jafra Kofere, Naya Bissio, stop place aux alliés.
fier topesaka yo respect tolingaka yo banda papa wemba daya kinkesana daya nyarkosa daya poste wana etikala vide tomona mutu moko te oyo atombola mosapi alobi ke banda lalonga nakomi roi de la sap tomona mutu te Didier Masuki mais lelo tomona rive nkolo abimi parce que cerveau sinyarkosa aloba rive un jour songa na daye osalanga bosole eloko wana avis du public tiela biso lema wana batala tiela biso lema wana bamona ndenge papa wedani ndenge cerveau sinyarkosa alobaki na rive songa na daye kotika te bembe na ngai etelenga na bongo parce que bato bakoseka soki bato bakomi koseka trop c'est que otrahi Coran donc nyonso tosali na religion kitendeke pa pamba yango nazoloba na fe na ngai bodoko tafia kofere pesa meomi pesa respect bapesa ope respect biso touti Congo central Matadi toye toza na kati ya matete toza na flat hotel total na kati ya matete oyo ya grand prêtre ya baprêtre mwana poto ya solo oyo biso toyebi freko boy awa so baya bakodoka soki bayawa bakodoka parce que oyo eza oni britannique tolinga bafatile te soko koti na kare ya rive tokofide yo modongo chafa kofere oyebi ke biso tobala kini ngala mbola oni britannique nazwa lisasi na ngala batati chebino toyebi yango pale eza na fissile na danger est-ce que so tina déjà ta brique ososomba sima osomba saki moko te mais lelo yozoya otelemela rive kono panga sala mosole mawatro mutu oyo epa na bango pale sekoya mopati moko modongo chafa kofere napesi acheve kilobobo bafélicitation parce que ntango afinaka yo azalaka na raison balobi ke bala zero feneya soko osi mokanda ya 10 na mikolo oyo balobi te yebandi okende ozwa mokanda soko oza na permis te ayebi te atipa azala ta na permis te azoloba atambola bakara ya danger moto atambola bakara ya danger permis eza rifete donc nga nazokamba mbutu bino bana poto nde surtout yo Didier Masuki yo nde avis du public yo nde moto okotisima mbutu oyo parce que yo koma kopesa bango bachance mutu nyonso sola ye na ye alobi na ye aleki na vie du public akomi oyo danger yo nde moto obebisi bango na poto obebisi bango yango bonike bakomi koya babudaka rive nkolo kindoki ya siti ya lekingi de Kimakuta soki oye omeki tokokanga yo basinga modongo tokoambala yo tokotombolo tomeli yo na prison ya leki ya Kimakuta po baninga na nga nayebi ke équipe de France babwaka na kibokolo yo okokende na prison ya Kimakuta modongo bima na makambo oyo plaisir à trop chers amis internautes pour la photo ma généraux il y a une nouvelle vision sans ingérer baza très fâché puisque soi-disant basape moko balekaki lekaki bakopinga lekingi de Kimakuta batomboki toza mpe na japonais mosusu awa donc déboîté toujours bagénéraux l'équipe de Kimakuta bien habillé lobi bazalaki bateni mosusu lelo so bateni mosusu lekingi de Kimakuta japonais Didier Masuki oyoki soi-disant basape mo quelconque bazokoya idéologie ya rive ekolo yo lobi nini le king de Kimakuta rive ekono grand poète 16 000 fois pour gagner rive ekono na tombe za mwa pasi pour rive ekono ye moko aza maréchal rive ekono aza siko na bagénéraux na ye oyo baa makasi zo sikoyo biso touti Congo central touti na province mais tolongwe Congo central grâce ya le maréchal rive ekono nanu tomona baprêtre nyonso oyo bamikumisaka na bapoto ke bango bazalaka badanse nanu baya na elamba moko oyo ebangisa biso te nanu baya na bilamba moko ebangisaka biso te bayoki na bango tozalaka nango baversasi na bango tozalaka nango kaka na kati ya Kisasa nanu biso toke poto te me toala bilamba wana modoko jafa kofe revie ozala na fasi ya likaku
Bien nanga modogo jafa ko faire tala oza na poto tala couleur oza nango lokola mutu moko okataka mbila na mbanzama teke yango nayebi so modogo jafa ko betika kotake de king de kimakuta rive kono rive kono akobanda kobeta yo na idéologie kobanda lelo ti nzambe akobomaka mokili vie modogo atina bapeti moko balalaka na bapalele bango ekotaka bangungu oui vie modogo atinaka bapeti ya mike basaper tolere basaper mania basaper bana mbongo yosoma ta piesi mpe moninga na ye vie modogo nde moto aostenir basaper wana yango monike la force ya Congo central tolongwe Congo central to na kata kisasa awa vie modogo biso to na kata kisasa awa to un mois na kata hotel awa hotel total na matete tinda bapeti wana bilamba bazana ngo ya bien te baya biso to zawa tokolakisa yo na bapeti na yo ke niveau ya rive kono na yo ekokanite vie modogo tokebisi yo vie tokebisi yo ke bana rive kono makambo rive kono awasala na famille ya service ni akos yo otila kosala ya motel vie tokebisi yo sako rive kono aza prêtre keba ko futa biso ba billet to taki otina poto a famille big na ekuti yango wana bongo yo de odina yango wana donc vie modogo keba notamment na bino tous les robes mais akaba na mystique fourmi lobi peto to comme ndé mo ba parisien na mystique fourmi to comme ba paris keba na de king de kimakuta keba na de king de kimakuta vie na modiri yo modogo na modiri yo modogo to selo on soit bien la vie na yo modogo to personne comme les marchés de king de kimakuta keba o japonais to ko dia kunzu na kebisio rive kono amuninga na yote rive kono amasala yote rive kono pe ayebi yote rive kono asa makambo oyo muninga na service ya kos atigela kiye ezali kamweza na testament yo modogo komo na testament zate vie vandanga na poto kanga na poto pale na bilo utu sola masuba kanga na poto kuna famille ouais c'est présenté par la poto ba Rolanda yo. Je m'appelle Côté Moutoba. Moutoba. Ngabutu côté wana loba côté kuma yebi. Moni makambo oyo, to sala oyo. Azali penda na prêtre ko ni ko. Bon, na moni penda attachement na yé na famille Sterbo Signarbos. Ngana sana ngabutu ka benki yo sonde ni ba pa. Ngana ndima makambo to azo sala bien fait ne jamais. Voilà. Tala ga dingi. Na misuba olata me ba osokola te. Ato sokoli. Olata ni ko ko chama ke la moto. Est-ce que bino bona ba bilamba? Défenseur de la Sata côté makambo ba loba. Chilma soir. Botiki la mutu charge makambo. Bino nyonso kozana. Bino za ba cardinal. To nommer pape. Voilà. To nommer pape. To nommer pape. Bandera idéologie. Bino tout dans les ba cardinal. Voilà. To nommer pape. Voilà. Le va faire na que son homme repose en paix. Le stress na votre travail ba biloko voilà. To kozala la biso tout. Azana kanda ya mabe, mesha ya mabe, pe na ngabu muto ba wuli muto ba papi muto ba kolo pièce. Nazana kanda ya mabe bana poto ba komo bunga idéologie leo tozabwe photo lo ba vérité makambo oyo ngana mona ki lobby na cimetière ya Gombe passation ya pouvoir le cardinal à pape obino tu ba cardinal mais ce qui m'a sambi ngane mati kolo abimi pape mais na indosa il faut qu'on dima voilà ça vous ondima te c'est que bozaba jaloux voilà jalousie ça kindoki ça dépend à kindoki tozo benga na tout bandoki tout na idéologie formelle ko former za makambo yokana former za mu ata moninga peti ko leka ndima atoza na ba pièce te maman ça fait ba ko sauver aussi ba pièce ba vena biso bokata na bozaka suna ba borte botika biso to renye o ezata na biso tala des graves bulson des gars lobate na méchant mabe makambo tatenga bi ouais bana mikili c'est DJ Masuki bana mane pa pembe je suis bel et bien à Kinshasa Kadimbela représentant légal du Congo central. Oui, vous voyez l'équipe de Kima pour t'appeler. Abelé, bon, il y a un oiseau donc dans les défenseurs de la SAP. Nous sommes dans les défenseurs de la SAP. Ni nous ne pouvons pas la photo, puisque Mingi va ignorer l'équipe de Kima pour t'appeler le Koya Salaki Lobby. Moi, soit disant, ça fait bon, il y a bien que vous pouvez n'importe quoi. Ni nous ne pouvons pas là-bas. Bon, et donc, premièrement, je remercie Eric Bankono. Parce que Belé Bagangaka. Mais, non côté, à qui idée de l'ici, il y a honoré les grands prêtres, des grands prêtres. C'est le cerveau Signarkos, l'ami de Papa Wemba. Oh, que son âme repose en paix. Parce que ce sont les gens qui vont éclairer, qui vont lobaki.
bango nde babandaki likambo ya page ya womo alobelela mpena likambo ya forme lelo tozomona na kati ya masolo ndenge ekendaki après des années tomoni mpenaki te Rive Nkono abimi aye mpenza kohonore makambo ya pape de la sape donc oyo atikala kokufa cerveau narcose eza bablaki te obetaka na yo elamba moko te eutaka na lola biso nyonso tu tobundaka tosombaka ka mpo moto alati ya danger koleka bato tu eza grand prêtre jésus christ mpo alati ya lin oyo eza na couture ya lola yo ozolingo mimona yo ke yo oza danger nzoka nde oza no danger te mpo oza moto akokoka te bisika osali wana mpo soki yo ye tokobeta yo aa naza na bamene naa na bazara naa bara florent naa na golf a weston oyo eza makambo moto ayebi fe na biso mokulu on ne change pas l'équipe qui gagne donc yo ntango yo kende bapoto yo oza kokanisela na ndenge na yo osilisa poto te eza mboka mondele ya mboka moto nyonso tu lelo oyo kutu bamisi babima babete koleka yo omwakikala mpe eza mpe mwa mingi epa na yo so toteli pene na stritiri pene ya makambo atuka ce n'est pas yo mais topesaka yo valeur mais tocomprendre ke oza motema mabe ozali ndoki oninga alingi ahonore eloko ya moto ya kufa oyo akangelela cerveau narcose papa na tiani versase c'est le petit frère ya kula mambo toyaka kokuta mokili yango mpe tokokufa tokotikango so totikeli yo makambo yango asi tokokokango shabino kutu ndenge eza wana mire tya fanti papa na yo akufa otinda $100 ndenge ozala ozoyeba bamakambo ya ndenge ozala zala mokolo ozala na respect esika ozali bapesako valeur mpona minute orive nkona obeta awo ozokomprendre po makambo orive nkona asali mingi kutu bagangaka te na kati ya mboka oyo babimisaka balikonda babimisi te bakomisa ba 15 000 euros bayebakisi bafamille combien bato combien batamwena batransport na ye yo kutu ndenge oza na sokatalaki so mwana wana beta abale te molinga mpo ozwa souffle te toyebi bamakambo wana nyonso tu tika nzela ya rive nkono ezala polele toyambi ye na maboko kofungwama ye ali grand prêtre ya bagrand prêtre ya bagrand prêtre ndenge mpena bisolo ezaleli yo ovandaka na kwena yo sala makambo na yo tika le grand prêtre rive nkono abunda ndenge azobunda mpo aza bagarere oso comprendre bakochange ekipi te na minute oyo aza odesi na yo aza likolo na yo yo oza na se c'est le supérieur qui bénit l'inférieur la minute oyo yo oza inférieur yakomi supérieur parce que œuvre na ye eza na perfection ezoganga makasi na bafamille na bamabota bato balie bazwi bambongo batransport yo kutu ntango bapere na yo kutu okipa yango te ti lelo babwaka eso na kikole bakote ya le pauvre mais na minute oyo rive nkona aleki yo na makambo aleki yo na spe aleki yo na bambongo aleki yo na makambo nyonso tu tanga monoko na yo bisika ozali oza mokolo ose respecte tobeta yo na forme toyebi yango koleka mpe yo bandama makambo bango te ndenge oza wana soki obeta golf biso tobeta golf soki obeta impere biso mpe tobeta impere obeta bapierre biso mpe tobeta bapierre eza eloko moto oyo oyebisa biso biso tu tobundana tozela na nsima mondele nde masolo ezaleli atuka soki atake défenseur de la sape abete na golf a weston oyo ezali copie conforme te véritable d'origine ya mondele akosaka te ozo comprendre nana bara florene eza te kosimili dora mondele akosaka te bamei masolo ezapena wana atuka rive nkono asepela provier bana poto eta koyinda toza na dadimbela nayebi te makambo oyo c'est chaud tozalaki nao na cimetière elobi koassiste na passation ya pouvoir mais basoi-disant basape moko boye pas d'indiquer l'équipe de Kimakuta. Nino Koloba, Daniela. Merci beaucoup, Didier Masuki. D'abord, nous avons salué les grands directeurs, Nempantu. Donc, place aux arts, notre gouverneur a tout le monde. Vraiment, nous avons un regret trop. Masuki, et là, on a envoyé des saillots. Nous sommes généraux. Il y a grand prêtre de prêtre, Rive Kono. Au Monique, Rive Kono, c'est Azuma Solo. Bref année, Bandeko Bautoloba, Baba s'appelle à Congo Central. Parce que je suis le représentant du Congo Central. Donc, mais Monique, Makambu Rive Kono, Zosala, Ezaki Toko, Yango Monique, non Bagaro Fobakota. Vous comprenez? Les locaux, on a voyé ça fait un abisso Modogo, fait au Bungirumba, fait, tu respectes à fait. Mais ton Monique, yo, on se respecte. Mais Modoga, ça,
Masuki, yo soko ba no kata biso na émission parce que te bana pour la photo ba yeba eloko nyonso. Même bana poto komika o Masuki, o bona boye. Biso ne toza ba généraux ya kinde ki maputa toko loba. Soko fingi ki maputa biso ba to répondre yo. Ba yeba pourquoi ozo répondre ba. Bien na biso abungi rumba modogo ja Franco Ferre. Na ebite so ki paza indisera solo. Toka mwana niveau na ye. Azolinga se comparer na Vieri Bekono. Fois qu'il y a des petits mots, des petits victimes, des petits, il y a plusieurs babazanga, bilamba, ba impoli, balo n'importe quoi na cimetière. Aussi longtemps Monique arrive qu'on a dû charge à masolo wana asala moninga ne mosole. Oyo bango tout ba koka yango te. Mais ye via ye sera biso ka na 700 valises pour na lifuka pe bilamba kala. Mais koka moi oyo ko telemela moninga o azo sala moninga mosole aussi longtemps vie akufela mama akoka kutu kopunda mère na yete. Atinda kaka $100 kwa nene ngwa yebe ngote. Archevêque Lobobo abwaka na be miso to tala yango bato balobela yango. Roger Emel l'air ya touchaki jibe. Ye mondoko ja Franco Ferre l'air touchaki jibe. Ba Roger Emel to mona ne baloba na ye via za na ringi te. Via za tana lupangu te donc via aza parmi ya bato bato finza ba saper. Lelo so ba so ba kino ba saper ba zaka ba voyou. Ba saper ba ngobilamba kaka. Ba so ba banda ko te nini te. Mais bango ne pas ça parce que vient à biso modoko ja Franco Ferre ana palete ana ndakute alors lelo a se comparer na grand prêtre Rive Kono muto zo sala na ba ONG ata yo moko vraiment yo kutu mama na ko diko kunda ete mais olingo telemela muto kuta za ni membre famille mais alinga sala mozole ouais pour valoriser biso nyonso tout quel motema mabe aboye pona nini donc on a regretté na ngove en tout cas on se respecter ceux qui se respecter te vieux biso pe to sa OTV bon tout le monde appelle le malongo beta kate bilamba to sa ngo ya kala ya kibulelo sa ngo te hein même quand on a mona on a clip nord va de Paris au yok sabso soni nord va de Paris beta on a forme na clip yozo ko lata na ba bilamba ba jogging oyoksa biso ba congolais ya RDC soni ave tika Rive Kono sala musala na eko biso to za ba généraux na yeso ki ba toucher ye biso to ko ya wana pendant 26 ans ko ka ke loko moko te Rive Kono ye bolingi ba bundisa ye bolingi nini et puis l'équipe na makambo bolingi nini masolo tembola kana mbongo muta chembongo na nje ya bino zani donc on est kaka to ko tela kaka place bazo sumbela o ti ba fleur na bino kaka likola salite ko tchewana après to zo le baké pape de la sap est-ce que bino boza ba industrie et le ko ne dérange ka biso et le ko ne dimina ka biso saper et le ko na do ke dérange ka biso kitsa ka biso le lo Rive Kono ye pona ko valoriser biso fena biso modoko ja Franco Ferre obeti mabe vie obeti mabe vie obeti mabe obeti fo tika Rive Kono kan soko tiki Rive Kono kan me ko détailler yo nyonso ko mama na ko ka kunda eto tika $100 wana palete vie même ngabu ndena sa bona leki wana palete papa we malwaki injwa ngolo nketwa ngolo yo sana ngote donc ko kisi ba norme wana te na lo ba chumi te Bana poto très fâché on a fait la vie publique et puis la paix de toute cette vie donc bien pointé utenga libaya na kana bana boy bana poto za la leo lelo nino ko ba l'équipe de Tima Rive Kono mais yo ça c'est porte qui est la tika ba mais atora ba parler mais le yo ça mais le lot de compte on la remercier trop et que nous avons accéléré à tout la idée de ça nango tout ça cela dans la kataki oyo l'équipe nationale ya le bail ya matete à toi de soutenir bien la politique je me suis même sur ma classe pour ça va combat à ma classe donc vous devez retenir sur le ballon à qui donc que long dans ça avec rénovation et ya en tout cas voilà derrière le match ali donc il est vraiment bien là la kata imebe ya dit de la mission nationale sur matadi en tout cas bailler
bakongo ya ndenge na ndenge bakomi awa tuka sikotuba bana mekize bakiti ozala ndeko na ngane tosola naye awa azamana 4 saison mona eyeli na ye mpona aye mpona makambo ya diargance epuis tokokontinue kotia sur la scène section ya vie na biso petite casquette donc eza entre balimage bani la semaine fa ya to mpona imagination ya propre baza baosa bavision sesa eva elekitoko tende nazala bagabana awa nala baposto bana yango na bagabana otala bagabana bana poto bagabana na otie gabana